missile, bazobenga ngo ba missile, roquettes. Tozomona ndika pe ezali. Parce que tout le monde est saisi vraiment parce que na moko na bangi vraiment mapinga mboka parce que bato banga ko simba yango. Donc c'est quelque chose c'est quelque ça c'est quelque chose Kifunda Osco eza missile bon oh sikoyo en tout cas to sepeli na président la biso nga koko mvulu sute nazaka musana nga na kota nde ya la police mais atake na tambula na nguya nzamba mpungi mbangu o asolo o abokoko ya bango ya kindokite yango nga na simia po amekaki abeta nga na mutu yango beta na masasi azwi ndika sangisa tutisi yango ka kikombo etindiki yango to na salaki yanga pe cérémonie na nga na marque na nga tina kotaki ya liboso na beti e pa beti ngale na dilakisi penda arme na nga na nzoto toi kokitala beti ya kwei simana weli sinzete o nga pe na bandiko zongisi la bango ne pe ba ndeko sa pa na biso ba policier. Tomoni lelo ce matin dans les réseaux sociaux partout arrestation ya mwana Ntiemi oyo déjà monde entier déjà eyebi ke bakangie. D'abord par rapport il y a événement pour na toye bango événement yango eleki boni. Il n'y a pas eu les morts de civils, hein. La police était professionnelle. Vraiment, on s'appelle ma casse d'événement parce que les gars en question a semé trouble, qu'on a haute tension. Donc selon il fallait citer Oyeko Mayaye et il y a un tribalisme à Robo Abekolo Musu Kondimaka Bakongo Bavanda. Ah, coach, ils sont mal à l'aise. Ngana kutaki mwanda nsema awa mwanda nsema azalaki na misala ne mususu azali ko sala avant 87 azali ko sala misala bato bakomi mal à l'aise na kati ya veni oyo soki bango ke bayokaki nyonso oyo azoko senga bakokisile posa na ye mais ma bese zani ni baboto li biloko pasoda ba yibi biloko baboyi population Bonsoir, bonjour, chers internautes Nabiso, l'actualité nous oblige. Aujourd'hui, Peggy Titan le Parallelo, votre humble serviteur, un grand merci à tout le monde parce que arrestation à moins d'un Lelo, Baimboka, Baï population, bateau Nyonso, Baza qui vraiment connecté, au Baza toujours connecté, Bazo Mona, comment ça s'est passé à Wanapit, professeur Kinshasa, à Nabiso, Lelo Makambo, un grand merci à mère Nabiso, Mama Bella, donc moi c'est Anzela, Lino, na Londres, oh vraiment, à l'Obike. Il faut plateau de situation à chaque actualité. Journaliste Lolo Makam. Tozala Kiwana Bisika événement Salamaki Nation. Bolanda d'abord avant d'abord Yako commenter na ba image na biso. Mbote papa? Mbote papa. Kombo nani? Kombo nanga papa Serge. Ofandi awa na tomoni on avenue ya monantie mais za avenue nini d'abord pour na koisa baimbo. Eza avenue haute tension numéro 12 bis. Oza voisin? Naza voisin intervalle à parcelle moko. Tomoni lelo ce matin dans les réseaux sociaux partout arrestation ya mwana Ntiemi oyo déjà monde entier déjà eyebi ke bakangie. D'abord par rapport il y a événement pour na toye bango événement yango eleki boni parce que le neto eyebi ke par rapport makambo le kanaki na songo lolo par rapport ya makambo lelo susu le kani lelo ba ekokanga mwana Ntiemi. D'abord to nito le événement ngo lekel ndeni pour na ba maîtriser pesike bakende na. Bon, événement yango eleki très bien parce que il n'y a pas eu les morts de civils, hein.
La police était professionnelle pour que protéger les civils, les tout aux alentours. Et nous allons salami très bien, mais à ta civil, mon quoi, koufité, biso bavazin, peut jouer les camas mon côté, on nous a protégés jusqu'à ce que bazoa qui est baké inaïe. Par rapport à l'affaire politique aujourd'hui, qu'est-ce qu'on peut dire par rapport à la période Moro Yamabe, il y a Covid-19, pandémie où vraiment ils ont touché le monde. Avec un mélange, il y a politique, l'autre monde peut-être tout bien c'est le trouble public parce que l'autre monde a l'élo bandeko baza kufanda na banda kuna bango, mais par rapport au mouvement tout le monde massasi et betami awa ning dolobi ke awa na quartier haute tension, l'autre lo banini trouble politique. Papa na biso ndeko na biso mwana ntemi aluki par rapport à la pandémie on a bazo lukela ngo solution ezomwana. Mais par rapport à la pandémie, il faut donc tous à la confiner biso nyonso parce que kocha plus ou moins 300 personnes place moko bato bazé belé panaye si quelqu'un l'un de leurs a contaminé na virus wana a propagé maladie wana sur toute l'avenir. Mais par rapport à la pandémie, eza penza malamu ba longolana no bato na ba kende musika biso totika la penza très bien. Totika la très bien pour que pandémie wana soki mutu na kati na bango ya ba mwandanse me azui maladie wana mais c'est risquant pour nous les habitants de haute tension parce que ba betaka bato ba sala rappel wana bango er moko bango moko. Merci beaucoup pour notre ça. Est-ce que c'est qu'aujourd'hui mon anti-Midène est en train de défendre? Est-ce que c'est logiquement ou bien c'est quelque chose de positif ou négatif? Bon, moi je ne sais pas ce qu'il est en train de revendiquer. Je ne sais pas ce qu'il est en train de revendiquer. Na toyebi na biso elo côté bon. Elo Congo revendiquaka toyeba te. Si c'est Congo central les à la pays ceux qui nini biso toyeba te to mona rara bato babimaka baza ko menacer ko beta bato boyebona c'est ça. C'est comme si botikali un peu ningi bakena. Il faut le dire. Botikali un peu quand même bon ça va quand même kimi ekoti parce qu'auparavant kimi ezala quitté. Ezala quitté mais malgré bon dans l'air toyebanaki to solo la rapé ba mosusu bon. Mais baeba qui place wana tende banda ko agresser bango. Merci beaucoup tu es libre za mona mboka vraiment merci beaucoup pour la réponse. Merci beaucoup. Loko nini mwana ntemi a défendre ezalaka nanu nini parce que babi ke habitant côté soki mwana ntemi avant na kata résident na c'est comme si boza en insécurité parce que boye baraté journée la police ko ya un mo babi makana ba soda na ko sa manifestation bandika na pe koma ko bang sabino ba koma ko banga ngo lelo tant que habitant ya quartier qu'est-ce que tu peux dire par rapport à l'arrestation? Vraiment, na s'appelle ma casse événement parce que les gars en question a semé trouble moko na haute tension awa donc selon yé fallait citer oyeko mayaye et aye na tribalisme ya koboya bekolo musuko ndimaka ba Kongo bavanda akotia biso mal l'aise sombule beti au fond la dalle na ba niezo leka donc qui vraiment mal à l'aise ay komaki lokola na kiwa place ba guerre et ça la makasi nde biso komakia bovanda semaine après semaine ba problème semaine après semaine ba kanginzela pona ko leka au leka tipa na tout à fait un problème biso sana mo ba tia biso à l'aise ko menacer bato bati aza mapang muso a pointer qui a fallu bato wana ba longwa yenda saisi mapang ko ba bureau na et cité onyo c'est comme cité mon antime ba tribalisme oboya bekolo muso ba comme kongo azana ni mon antime azana na mboka o ba ko pesa temps et bela sala ba bêtises ça sali a vraiment loko ileki a vraiment félicitations na muto organiser loko a kende ba boaka eso ki ba tumba so ba osali to le bela lisolo tribalisme le loto le ba que l'état de droit peut avoir raison par rapport à l'arrestation à mon antime parce que tout le monde parle de il y a tribalisme le tribalisme yango mtezo kabola mais par rapport à bandeko bakufi na songololo dibudi ya Congo to monaki na sur monai bandeko est-ce que un mot pour na bandeko est-ce que les revendications bandeko ne bandeko revendiquer au bachaki soki député anine utaki na mboka mo meto moni babomi bat bango tout baba congolais et ça qui on a boni tant qu'un Congo vraiment et ça là qui biso pas si to lela ki na ngoma kasi to mato to senga ki na nzambe na vraiment retrouver biso solution pour les cambo zo koma na ba Congo maman toi un peu confiné hein il faut que vous appelez moi distance à 1 mètre et tant que besoin moi distance à 1 mètre
Mbote maman. Mbote papa. Ofani na venu au tension. Afandi na venu yo, na fandi. Ali bambula boni Depuis 87. Mwana nsema yeko kuta oto mto yeko kuta. Ngana kutaki mwanda nsema awa, mwanda nsema azalaki na misala ne mususu azali ko sala. Avant 87. Avant 87 azali ko sala misala. Donc umeli awa osali plus ou moins ba 31 ans. Oui. Siko lelo bakanyi mwana nsemi maman bino bofandi awa panda bambula ebele. Lelo ndenge moni ba ekokanga mwana nsemi pona yo ba impression na eza ndenge ni to esali yo boni parce que bato nso bazolo baki azo troubler ordre public azo bino awa bato bofana na koto bozala kana insécurité ceux qui mwana nsemi aza awa bande comme so balobi ke afungulaka badali na ye alinga zo mpa mususu akomisa cité o cité mwana nsemi tant que yo mama osali 31 ans awa na quartier oyo au tension oyo kolobani ndenge lisusu deuxième fois encore bakangi mwana nsemi arrestation na. Bon, eloko nalingi naloba pona mwanda nsema zali mutu lokola biso. Mais mwanda nsema lokola salaka na politique. Toyebi te politique o mwanda nsema salaka. Makamu nyonso zo mwanda nsema zo salango bazo yoka na te bango nyonso. Po eloko eza na kati ya mutema na ye biso toyebi yango te. Bon, sikoyo mwanda nsema ndenga za wana avenue oyo batu baza ebele batu bakomi mal à l'aise na kati ya veni oyo soki bango ke bayokaki nyonso oyo azoko senga bakokisile posa na ye. Bon, leta koko récupérer lupango mwana nsema azwi mbongo apesi mwana nsema. Bon, azonga soki na mboka akende kofanda. Azonga na Bakongo, na Congo central. Azonga na Bakongo akefanda po avenue oyo bato baza batikala na kimia. Lokola mwana nsema azali awo. Bango bazoyoka mwana nsema te, yepe mwana nsema azoyokela bango te. Ya makambo ezoyela biso na kati ya avenue. Ore eza malamu te. Tozali bana tata moko, mama moko. Toyoka na kabiso nyonso ndenge Nzambe asala ke mokili oyo. Mokili oyo eza ya mutu moko te, mokili oyo eza ya biso nyonso. Pasi o biso tozomona, so bango bazomona ngo te, eza ka pasi pona bango. Bamitalaka nano na bandaku na bango te, batalaka bana na bango te, me bayeba pe biso te toza awa. Tozali batu neti bango. Bo tofane na bandaku, ba papa bazoke misala te, ba mama bafane na bandaku, musala ezali te. Sikoyo nde tofane na bandaku. Biso toliaka na koteka toliaka batata bakene misala. Lelo misala ezali te. Siko bambongo batata bakozwa, bakopesa biso bakozwa ngo wapi. Toza na biloko na kati ya bandaku te, bana bakomo tambola kokende koyiba pona nini eloko kolia ezate. Mais bino bozo condamné biso baboti ozo pesa conseil chaque jour. Mais bino pe botalela biso makambo biso ezoleka na biso na kati ya bandako. Po toko konyoka makate toko manete beskla. Merci mingi maman na moni ki oza na attention vraiment makasi na sur message ke pa ba imboka. Parce que bandeko bazali libanda mboka bayoka ka lisolo basoda mwana nsemi bazaka na ba arme na bango bana poto bana monde entier na si bozo mona ngo aza agent de l'ordre police congolaise na biso abangi te parce que balobi ke eza biloko bokoko yango nazolinga kaka ke botala bandeko na biso yango muta simbi yango aza agent de l'ordre asimbi yango ni babengaka baobenga ba missile bazobenga yango ba missile roquettes tozomona ndika pe ezali parce que tout le monde est saisi vraiment parce que na ngamoko na bangi vraiment mapinga mboka parce que bato banga ko simba yango donc c'est quelque chose c'est quelque chose qui funda Osco est missile oui bon oh sikoyo en tout cas to sepeli na président la biso Félix apesi ordre la mboka po to monaki état de droit ekomaki mabe mwana ntiemi akomina ki rébellion ko boma biso population na quartier babima te basala te kota tina mapango ya population ko sumba na balabala en tout cas population monaki ke bakoka elisusu te babi ke mokonza mboka tela baona likambo yango batindaki biso police nationale poto osala musala territorial balobi ete tokotele na kati ya lupangu toluka etu abima mais asalaki mwa minene mokonza mboka kwese ordre tokotele na lupangu toluka oyo tu baza kuna babima libanda tokanga bango oyo eza kosiki bota alinga na tuna mokonzi limbisanga parce que tomoni oza mokonzi ya liboso depuis makambo bato ya monanti bane kosala moni yo simbi yango
ndenge osimbi yango boye oza na kondima nini ya kosimba parce que toyebi ke bandeko no mingi ba policier ba banga même kosimba eloko oyo bamona ba dégâts salema yo kosimba kosimbi yango oza mona ba mvulusi te yebisa biso bon ngapela nga koko mvulusi te nazaka musala nga na kota nde ya la police mais atake na tambula na nguya nzamba mpungi mbangu o asolo o abokoko ya bango ya kindoki te yango nga na simbi mpo amekaki abeta ngango na mutu yango beta na masasi azwi ndika sangisi atutisi yango oyokaki kombo etindiki yango to ekoyi mpe koboma mutu ebomi mpe ebomaka mpe etuti yo mpe so na bokasi te omona ekwei na yo mais atake biso toyebi ke neni tomoteni bango nga mpe na présentaki bokoko na nga mpe nakangaki mpo nayebi ke nake place ya liwa nasalaki yanga mpe cérémonie na nga na marke na nga ntina akotaki ya liboso na beti ye mpe abeti nga ale nadilakisi ye mpenza arme na nga na nzoto twa kokitala beti akwei nsima na welisi nzete oyo nga mpe na bandi kozongisila bango nde mpe babandaki kosala mpa na biso bapolicien yango mosala eleki malamu mwana ntiemi akangami na miniti oyo tosepeli peuple avanda kimia azala lese basala misala na bango ndenge etengeli bakontinue bacope bakamini banda bakota te na quartier bamoto ya koma elokwa président na kati ya quartier oyo yango bakonzi babaki tomine tozongisa esika autaki basoda lokola yo mingi baza te na mboka oyo nga na félicité yo ya kolinga kozala pembeni ya population oye vraiment ondimi parce que na minute oyo soki mpe eloko oyo osimbi ezwaki yo enge azala perte ya famille lelo okendoko tant que non bapolicier bandeko oyo ya yo oyo lelo mpe bazalaka vraiment à la portée à la population te babotolaka bapopulation biloko basalaka bandeko na bango population mabe mais yo oye na susi wana ondimi ke ya kotika oya yo famille pona koya ko maîtriser mwana nsemi oyo azali kosala ordre public na population congolaise okoki koloba nini na ba policier congolaise oyo babebisa image na bango oyo babotolaka population bayimboka biloko en tout cas wana point d'interrogation mpo nga nayebi yango te wala moyen aloba bongo eza te mpo namoni na ete policier oyo asimbaki mutu na nzoto me nga namoni kaka mosala nga batindaki nga wana kati oyo quartier toza na quartier Joli Park ma campagne Philippe bon atake batindaki nga kote oyo yango nayaki nde mosala na nga ndenge bakonzi batindelaka biso tosala yango na ordre ya bakonzi yango esengaki tosakine bango kuna bango basengaki baboma biso mpe yango esengaki toboma bango po yo soki amoni nga ayokanga mawa te bino mpe bobomi bato tobomi bango mpo bazalaki bateti babokobima na mutu makasi na bango en tout cas oyo esengaki ya nzoto oyo esengaki mpe na bikisa esengi te bimisa ye mobimba akomi na katikati nazwi ka nzete nango na mutu na ye tu po akita malamu basima oyo baoyoka sango kuna baya lisusu te bavandaka na bakongo na bango kuna paye basukisilaka bandeko ya Fumuki Mbangu oyo bazolanda wa monde entier olobeli Fumuki Mbangu bato mosusu balobaka oyo lelo balobi ke nofo tozonga retour à l'authenticité par rapport ya maladie au Covid-19 lelo tangi kombo Fumuki Mbangu parce que balobi ke biso baindo photo telema etant que moindo message nini pe mapinga ya mboka ko kopesa na bandeko oyo lelo bandimaka te ke Fumuki Mbangu akoki pe kosala etant que encentre na biso etant que moto ayaki pona ko sauver biso baindo en tout cas biso poso moyindo totambulaka na kimia oyo asambelaka kimbangu oyo babengi mpenza mvulusu ye wana nde mpenza mutu aye akozala wana ayoka soki ye mpe akotaka na kirebelio ya mwana ntiemi na esika ye azali ayebake kirebelio ya mwana ntiemi bakati yango na mokolo ya lelo soki ye mpe osambela Fumuki Mbangu na kindoki mpo betaka baninga kosiki bota oyo apartir ya lelo tikaki rebelio wana yango nasengi na bagene ya bakinois bagene ya kisasa oyo atelemaka na vi ya kikuluna atika ateka ata mai mpo président république azozwila mutu ye surtout solution. Merci beaucoup mokonzi. En tout cas merci beaucoup na suki wana. Merci. akende atika biso na libre na kultura mabeli na biso tozala na kimia mais mabeso eza nini babotoli biloko basoda bayibi biloko baboyi population. Merci beaucoup tokomi na suka ezalaki arrestation ya mwana ntsemi bomoni ndenge nini ndako ya mwana ntsemi ekomi quand ba policier balakisi minduki oyo ba milicien ya mwana nsemi oyo tobengaka ba missile na bango bomoni ndenge policier ya Fumuki Mbangu alobi ke yai de mort ba soda ya mwana ntsemi bakufi lokola ba
au babengaka bambisi donc babomi bango et pas la police congolaise 11 miliciens ya Mwanantsemi balobi ke Mwanantsemi alingaki komisa secteur wana royaume Mwanantsemi na quartier Joli Park si précisément na avenue Haute Tension bomoni ndenge nini Mwanantsemi atongaki bandaku atongi bisika wana ndenge nini asalaki yango ngaki kokoma lokola royaume alobaki ke ba voisin misusu fo balongwa mais bomoni la police congolaise Félix Antoine Tshisekedi alobaki mboka oyo ezali mboka mibeko état de droit elandi papa na biso Mwanantsemi parce que azali ko trouble public l'ordre public plutôt bomoni bandeko bakufi na songololo eloko oyo ti lelo azo débattre ezoyebana te eloko nini azo défendre yango tozoyeba te bayi population balobi ke bakomaki na insécurité chaque fois bazoya ko boucler secteur na bango pona nini pona Mwanantsemi. Je pense que bandeko na biso bokotala bomoni na bilili ndenge nini balobeli na bilili na biso donc je pense que tokutani mikozali koya awa na chaîne na bino lelo makambu. Bye, merci à l'équipe technique, merci nayo ndeko nangai le prof, le grand prof au Azanabiso derrière la caméra. On se retrouve à la prochaine. Merci à un sponsor officiel Peggy Titan Mariama Kamara, mère Nabiso Kiangunda, mère Nabiso Diangunda. Donc on appelle sur un grand merci. Bato tout balingara Peggy Titan le parallèle. On se retrouve à la prochaine. Ezaki Show Wana na Joli Park. Bye.